Salut tout le monde, ceux qui nous suivent partout dans le monde sur congopreféré.tv, un vrai site dans un vrai monde. C'est toujours moi, votre sœur Guette Ntumba, la mignonne du Seigneur, avec votre émission Partage à la source. Je suis là pour vous dire que je suis là pour dire nouveau vent na Katia. Congo préféré point de partage à la source. Le lot na katia émission bolinga kamina bi ke boza vraiment tellement ebelé na bitando la mino ike pour nos côté à la nini ngo li sous la mignon na memeli biso. Yango mona za la ka toujours na ba surprise ne zappe pas. Restez toujours branché bon mona makambo sika ba maya sika na katia Congo préféré point TV. Le lot na katia émission partage à la source to siko yamba balanga nzembo oba yemba ka obo oba bing sa ba na ba matanga la ba fête. Première édition na yamba ki bomona ezalaki papa na biso ongombi oyo ya province ya Sankuru wayaki ayembaki banzembaki banzembo ba député bo sepelaki nango mama nanga Ariette nga monaki alobi non igati vomozo bombanga la ba musique na biso wana ba tetela mais lelo ezali deuxième édition bolanda boyoka lolenge ba tetela bazo nzemba na munoko mboka na bango a suivre toleka. Sonana Petit Shadow Tundwande Bandanyo yo Tundando so Amawa Pasala la nga lotu me moyo me Jize ayo nanga Elonga nyobele neli ayo nanga Ayeto kombola le neli jamba Ayi neli jamba lotu me moyo me Wokoto shado Koyonga ne chada ko ume ngom Ayi dembale mbakale mbele mume Soya soya ita kumala Dukumbira mire kote dukumba mbule Duku otenga tenga la kutu ami Yombele kande kapunaki Dukonga la konga milo tome moyo me Dukonga la konga miwe ayo nanga Keskili yaya Ate la menana deke kapunaki me Kutolo nango kayo nelana Sokoya mama nyande chindi yande mama nyande chindi yande mama nyande chindi yande mama nyande chindi yande eh yo mama nangai konyo mbele kaneli jamba nela demo ke nangomo
Eki mane kato chikala kaloto Oto ama mangango Bokoso Sisi la langa lo senga senga Ya sisi la langa la oje ngomome Landina ayo teketan Landina ayo mbeta ole Odi mawa lo komba yombe onyana Ya japo la yombe onye Japo la nomba Ya ka yo vende eh Ya mamele ne eh Mamele na tanjwa tenanan Atanjwa la gala velele Yumbele omba yo nanga Yumbele omba yo konga Usa, usa Ya kotwa me eh Bamba nangai Ya kotwa me eh Nga yilo kakito la Jimawile kuku wangi Landina kayo teketa Landina ayo nongo moli Onu ya yumbita welo Onu ya langa lo senga senga Onu ya langa la buje ngomome Ya pape dwe Edo ayo nanga Edo langa la woje ngomo Edo ataye emana Ya mbiya kalanga lo senga senga Edo ye mbiya kamboyo Ya yovede Ya yovede Jale na langa lo senga senga Japole Okito ayo nanga ngomo Kalena pasha kuwanyi Jimabile kuki Tungwa madi menone Ya yo vende Eshima yo nanga Okoso Apapongo go ayo nanga Pape shima loto memoyo Tungwa madi menone Eshima yo maula Si ma poule le domaine, moi, mais, donna yo maoula, ma mariette à Taïna, ma mariette à mi, gandariette et jambakoua, yo te kete l'onali. Ya Michel et Ya Michel et Jomicho, Ya Jomicho et la maman vivi le domaine, moi. Vivi onomba, ya zele sambe deyana Ya lele a, ya pipi ambu kaka Vivi ayono momo Ok, voilà, voilà, en tout cas vraiment, merci vraiment Na groupe oyo ya batete la lolenge bazo nsemba na loyembo na bango ya munokomboka Na bandi papa langa Michel onokoko na mama Nelly Jamba bisika bavandi Malobi gete bomi biso na kito se retrouve vraiment na village natal na biso Basankuru, bozo yoka ya bino yango En tout cas vraiment merci Papa tonga toyeba vraiment Pourquoi boyemba kana ba matanga Tomona bino jamais Bosala ta album moko tata ni clip Tomona bino boyemba kala matanga Uji seza vraiment nini po na bino batete la Oh, kaka yango nde toza kolela pona ba oyo bande ko na biso baleki liboso po ba soutenir biso ba sunga biso tuye bandenge ya koye bandenge sengeli nige bandenga bayimbaka eloko naza kolela lelo na yibike ndenge na koti na maison na biso jeke na sepeli nzamba ko sala bande ko nangaba ko sunga ngalo bilobi na otika ko yimba na matanga na kumbu yimba bisika na bisika pona yibike bango bazali Oya tia bandi kuna ina nzamba alilaka nzala timu kolo mususu ba usunga ngayi. Yusuko banda kukuhemba oyu. Na koral tokaka yomoko bimika abozuka gito banyuko beta kana landaka papa langa ongombi na banda kuhemba na kitete langa pena landa. To obandango utabu mwana. Yebisa bisono to yeba. Paske na minutes oyo bana bayaya baleki bazana bezo ba yeba papa oya utu wapi azanani. Obanda lango wapi miziki oyu. Oh musique na biso na banda nango banda mboka mia na mutu ya katakukombe village ya ukitandeke kombo baye bakangai shadu shadu po kombo na ngai charle
na bandaki musala na ngai banda bumwana na bali ata mwasi te na iko bala poko buta bane bele bana na ngapi babuti po na musala ya musique na bandaki nango pinza bumwana ulanda bo yobike obali obotika na musique ose koza bane bele to bana oyo bimisi na nenga musique to kaka bana na mukongo nayo kaka bana ya mukongo meto na ba oyo na bimisa sima na ngai bazali bele me batikali kana village ngambo ko papa na bangonde na betina sote natala mukili ndenge zali metala kaka mama fo kwa boyo kali kambweza we batetela baliko bota okay dos nazungu suna kata nzungu na sina funguliina nunzungu wana kitoko wana bilolo wana wa baketela bilubu wana tonto yeba a part ba nzembo oyo oyo beti oyo ukubetela nga mwanze momoko papa ongombi ata momoko ezungu se batetela nga balanda kiye na premier edition to ozala momoko ya yua kitoko yuningisa batetela bisika bavandi pasi bisika Henriette jamba vandi molonga na ya papa langa Michel Wanga ayuka ke wanezande biso batetela ah izanze mbona nga moko yo na bimisa po na pasi na ngai yo na sali ya wana ukata na lokolo po na kina kisasa awa akida na utobeta ka muziki yangu ya matanga ah bon ukata na lokolo na sala akida na sala wapi kaka awa na kisasa na wana utaki na village uzo ya kubeta miziki na matanga ndebo mesana matanga toka kwa wino kaka boye awa na kisasa na yaki na ngana utambula na ngabie kaka awa na kisasa na uti na bovar kubeta miziki po na zonga ndako tala kaka mutu ya betinga na butu natikali na pasi na sala kiseti mwana ndako na ubi mate lelo nzambe asali bande kuna ngawo nyoso bazomo na ngai bayibi kete na uti na pasi okay, okwemba loembo moko pese pisa mama langa Elena Tanjo bisika zali azonga vraiment n'importe quand on azala ki na mboka na biso Congo Kinshasa magazo li ambala netazili mama yoka ya binango benati ya ika mwanzi mbo moko pinza ya biso pinza ya kafuka fuyo na na yimba kananda ko tangu yanga pasi Michel Tumbu Eki, Eka Yumine Kakamboane, Jalambuli Karuti Mwangi. Papa Michel Kele Kambeone, Aïe. Kutumangwando Mehanyame, Eka Yumine Kurengo Rengo, Anjanga Nembi Wundu. Tukuti Mandulu Kumbale Lona, Andawa Kenyombele Jomisha Kambuya. Yita Eniku, Yakludi Yumitao. Lode chakoka yeka yomendeji Namba yore nga yume wanyambi Weka yumine kuringu ringu Kulingu ringu wadi kolo kandile Weka yumine kuringu ringu Oko so chiano Weka yumine Akambi pula ome anyame Weka yumine kuringu ringu Apa Michele kuwa yelo Apa Michele unugule rodi Jali tumbu eki, eka yuminye kakambato Nilinga narangandina Mama nilika eka yumindelo Jili eni wa munuga Tungu jime tunuga kelo Mama riyate ka eka yumende Riyate jambe wa munuga Papa Michele wa munuga Papa Michele wenga narangandina Jono wangi tumbu eki Ye fifi ame kufifa mbuya Fifi dumita o amone Jele wenga ndalanga yena Jaya fifi le to marake Fifi le to marake nyo Kutungu di ma ome anyambe Pape shima di mita weni Kumbongo e di mita wukundu Shima pole yumita wanyi Tungwa ngondi yome nanya
Bulingulingu adi kolo kandili Eka yumine kakambo aso Uandinga ndalanga yena Pono tete la ke mapumbe Eka yumine kurengo rengo Okoso Atete la nyeye kana imba Eka yumine kakambo aso Ah, mama naga Eto kanyingandi la mawasasu Yelo Eto la nganye la mawasasu anji Waye chana weye mbikange luli Watenga na weye kana imba Kana watete la tuka ni chakatu Ipene jambanda me makimbi Kudimangombi na me makimbi Ukundolonge na me makimbi Yelo Kituka ni Elena katatumbi Kituka ni Elena katatumbi Ambo chifaso alela Katiwa mama faso anyangero Kituka ni Elena katatumbi Tuka ni ngandikosho kana imba Katolongo solelena katatumbi di Itadimo wane mokufombo toa kasu Nyoke kumbuya ne mola sanga kasu Utungu di mome anyame Eka yomine kulengo lengo Mine malibu wenga ndalanga yena Eka yomine kukandu kandu Ukandu kandu wadi kolo kandiri Eka yomine kulengo lengo Apa Micheli, Micheli, Eka yomine kukandu kandu Amari eti tumbu eti wamunga Amari eti tano ima kwe uke Mama pipi wenga ndalanga ye wemunga Mama pipi wamunga En tout cas, merci, merci, merci vraiment. On a équipé vraiment Batetele. Batetele, vraiment, pardon. Bisika, Fifi, Bolilia, Zaline à Paris, à Lobian Toura. On s'est retrouvé le sous-sous dans la commune à Lemba, dans la commune à Matete. Bisika, la yoka, Kanzembo, na Matanga. Fifi, Bolilo, Zoyoka. Maman, il a bien yango vraiment. En tout cas, vraiment, papa, merci. Pourquoi, bah, producteur, bah, produira, noter la musique, oh. Parce que tout le monde, la banine, la biseau, bah, Congo, bango, bah, on a producteur, bah, ça, les clip et bétami. Ok, quoi, bah, louba, bango, pendingé, mort, bah, producteur, bah, soit, bah, produit, bango. Mais pourquoi pas, bino, bah, tété là. Ba producteur bazo ya teza suite anini bo emba kamala mute to kaka bosolo la ka kilo po ba producteur ba ki mabino ndenga ma vete papa za li soto solo la parce que nde yango ko bendela bino ba producteur bo lo banane bo palola za bongo mama elo ko teza ko le la biso nyoso tozo kamwa bande ko na biso ba totala ba toki ba tali bien ba ba kofi ba luba ba songe biloko ba tout ba ko lo nyoso Ce qui est important, c'est que les gens ne sont pas les plus importants. Ils doivent soutenir les gens pour atteindre les gens. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils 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 ont été en train de se faire. Depuis que les gens ont été en train de se faire, parce que les députés ont été en train de se faire. Au moins, les députés, même les gourmets, ont été en train de se faire. Pourquoi les gens ont été en train de se faire? Vous savez que vous avez été en train de se faire. Tuyemba kabango me oyo penza ndimi po asa lista o asunga biso biye atinde kabiso liboso nde tozangi penza me. Ko bozolo ba nini na bato wana o bazola ndayo ba député ba gourmester o bazola ndayo baza ba boza munoko moko ba tetila. Ozo bala bango nini na kati émission partage à la soukso. Bo eloko na zolo bana bango bayoka kolela na biso ba bandeko na bango to baleki na bango to bana na bango bango ndi baleki liboso biso za sima na bango ngana okoti ya fiere ke ngana mutetela na mumbu ya batuti pona ya sima ya batuti bandeko na biso ba oyo bazali boso binupe bukanga maboza liluba moko buku yiba ndenge ya kosuni tusuku kotindi kabiso liboso poto za labatu bongo soki boyoka nite izo pesa pasi lelo nakutani ndeko na ngai Yeshima na yosenga yipo asa lilanga iforo wakuta disanga na bandeko ba mamari Yeshima pongubu Paul Paul amoni sanga ala kisanga yipa mamari yete apa Michelle bandeko na biso yo bazali boso basunga ngai baba Michelle baze belé tant yo tangi Michelle tam su Michelle mon alimba le bezangai c'est quoi faut préciser ngo bien Michelle nani po ba tete la pe baze belé faut tanga Michelle mutu na oyaye po ba kezangai po na tia lisungi na kati ya groupe wana Nazo senga Michelle Wanga, Michelle Ono Koko, bandiko na biso Nelly Jamba, Mama Elena,
Na minute tozo loba papa bébé batete la pe boza compliqué boza pe na bolingo te bien na bino o komo la mama ko asala ki moi 1 ou asala ki moi 2 mais boyoka na malgré boza langi mon be boyoka na raté pona ni surtout mama musique na bino oyo boza la barankine belé ba poison makamba ko soa na pona bo wela ranine po carrière ngo pe tozo mona ngote boyoka na rapete boyoka na te pona ni na musique oyo izaka zua toka ka muto la ko mabanda musique di boso na ngato ni Yo moko yebi ndenge balobaki banganga penza soki bakutani mi balemisa so bako traité malade moko mais il est kika bien mais biso ba kitari c'est pour ba musicien ya biso ya batete la soki tukutani misa to mine il faut to tonga muninga na kati na yibite mutima wana ndenge tukolungula yango to so senga kanza mbe yimoko atali la biso likambo na toza la kali liboki moko ndenge zambate na kabiso liloba moko ça fait combien de temps dans la musique ou carrière non ça fait combien de temps Les loto mbanana banda. Bando banda musique yo, combien de temps déjà? Ngana combien d'années? Bonga na banda kina ya musique na ngana 97. 97, c'est quoi toza 2019. Waouh. Mo kotanga ba bola ko yeba ngunike na sali musala na umili na ngo pinza. Me awa na kisasa ndi na umilite na zoya na mboka na kokiti troza te na zatoki. Oki nakuti oyo akusunga ngai na ibike na kuumila na musala na ngapo na kuzala toujours simana ikaka pour musala yekende liboso. Quand on va nakit, quand on dit peine de jamba vandara nakit, nga na poser une question parce que asala ka succès moko donc impossible. O ba tete ba loba donc impossible donc imposteur asala succès moko fou. Mais alia même mbongo te ya musalo asala ki. Ba tu ba soutenir ay le loyer na Congo préféré point TV, Paul Star Amonio mama wa Hélène attendu ayo ki yo a soutenir yo. Le lo ce qui le lo zui succès no wana o mati. Est-ce que oko maîtriser succès wana to le lo yo oko wanga na Paul pongumbu. Ce qui mutu asunginga ndenge papa Paul kongumbu asalinga le lo ce qui pinza na vami penza na muziki na ngai na ibike toujours na kozala sima na ya sungara na ye ya sungara pele jamba pa zalagi karabo yo lelo sokwa sunginga na linga kota mabele yo wane success si la ndinga na zobeta sete parce que ba image parle nga na rozong saka maloba oyo zoloba alors faut zala série na marmozo loba papa oyo penza nyoso na kukuki mapole te na zakasi mana ye pole asali la ngai abimisanga liboso na kende kaka Ok, le bani ya souka ko loba pona batete la nyonso bazo landa émission partage à la source au bazala bezo ba soutenir réseau le bani pona batete la nyonso batete la te ba tunyonso balandio pona ba tunyonso oyo balandinga ili loba ya souka eloko na ibisi liboso tozala bomoko tozala liloba moko tozala makambu ya nzu watulungula na kati kumbu ye bandenge ya kusunga biso soki tozali liloba moko te boko ye bandenge boko songa biso te yango nde eloko na zo senga utala kapasi na biso Ok papa yo po vandi kuna kolo batelo ba moko parce que la minute yo kaka papa mta lobaki et sengel pe yo to yeba yo zana na kat na orchestre oyo obeta ka nini to yemba ka oza vraiment nani awa kozo micro bo di, ngai awa nige na za awa na petit na ngai yo shadow na beta ka chaka chaka na za ko panater bo eloko moko na zo regreté pa bandingo na biso abatetela Bisou, tu es baga ko beta musique. Quand tu es baga ko beta musique, au moins la baluba. Baluba, ce que va beta musique, au moins la batouna bangoule, c'est pelambongo, banini tout. Mais parce que bazan la bolingo, c'est pour cela bazan la rabongo bien organisé. Bien nous avons bolingo, t'es Yango na kamo ka biso batete. Il y aura ba poison. Yango na kamo ka biso batete, au moins la kaka, oh, yako beta na matanga. Oh, nazana moi, coration, à moi, nanangaï. Boya ko beta tola la kakali banda to kufa ka bangungi baninga bazo progresser bazo kele likolo biso to kitaka kana si pour le boemba la matanga bongo ce qui niveau mais ça c'est parce que carrière na bino kana rate bozana carrière mo ma ya se makase ya mole ba koma considérer no kala ba matanga mo ba tsendo ba clip ezate mais so ki boso organiser malab no ba tete la ba rozwa bino pe na ndenge bazo ra balini balinga mususu so ke lo ne zanga po bino ba tete boko mana niveau wana ah eloko wana mama ya ngondi tuzo tuna Bato bazali boso na biso ba ministre na biso banani ba homme d'affaires bazibili bato bazala ba mbongo biso batetela ndeke tozaboye
ata mon côté groupe mon côté azan instrument exacte mais baluba au comment na bango bazana ba instrument groupe na groupe bazana ba instrument basonge ka ndenge moko mais bisu oyo toujours tout la kaka boyi chaque jour mikolonyo so bambula nyoso tole la kaka matanga tole la kaka matanga matanga ngobo kokene bazuisani alo so batikiri binu na mabele. Oh, bolia na. En tout cas, merci papa. Beta moi qui dzarazara toi ba kezaim to beta ngona kata groupe beta moi. OK, message union à sukoza lango pona bande kono ba tété la bazola ndo siko. Naza na problème té na bande kono ngai ba soutenir biso, ba bimisa biso lokola ndenge baninga na biso bazo bimaka liboso. Yango na zolila. En tout cas, vraiment, merci, merci. Na groupe Oboe qui côté à la Bissot, na 4e émission Partage à la Source. Na Ebisibino. En tout cas, welcome to CongoPréféré.tv. Thanks. Merci, merci vraiment. Nous sommes presque à la fin de notre émission Partage à la Source. Je remercie premièrement Jésus-Christ de Nazareth qui a permis à la Bino de couper la 4e émission Oyo. Je remercie le souci qui était derrière la caméra, mon coordonnateur que j'aime beaucoup, Paul Star Pungumbu. Veut dire, Aza réalisateur à marque. Si, donc il y a pas ça, carton rouge dans quatre yaba, bah faut réaliser, bah six mois et l'aura mukem ke aya ni ataka. Et pourquoi pas na yo jus d'orange, tel aka collaborateur nanga moi tueke. Nazo pesa souba merci mingi pa ya notre pasteur ya katia famille Tumba, pasteur Ezekiel Motangiri Tumba, molongani ya Emmanuela. Yayo ango wana na kenda ngambo ya mikili le grand sapé na mesana ko bengo Junior Ekita babi ya nyokola bangole na kati Angola donc moi été na likambo ya originalité ya Didas mais akimia na ngambo ya Paris po ya zaneka grand sapé na kitina mabele na nga ya Paris to na mona Emperor Saint-Marc vedi ya mufinu ku ya ba na Londres donc yo vient na ngai na monenga lobati Jojo Ngonda imene yayo ango wana vient na ngai ndo nanga ige masimango bongo chombi batetela bango banzembi oskozo yoka bango ah seruta ukitsanga mamotema fifi bolili nakata Paris Michel Owanga couple mongo kitoko molonga na mama Ariette Jamba nakata Paris et pourquoi pas na vienna nga papa na ngai na benga kai papa chéri a pembe vienna nga Michel Onokoko molonga na mama Nelly Jamba couple mongo excellent. Ya yo ngona vie nanga mobali a pembele mbinga zo lokwa Paul Star et pourquoi pas la mama Hélène Atanjo babi mama social na kati États-Unis ya yo ngona deti dembo na kati États-Unis na kitina mabele nanga ya Sudaf na mona bolia ba chicken ba yogurt staff mba mwangi sa 565 papa langa Jimmy Kange kabengele coach na kati mwangi sa 565 vie nanga kene vie nanga Kennedy vie nanga Kela vie nanga Simon mama Martin na guichet Talara ayo ba sema one bottle yonde ya mwana balo sambo et pourquoi pas Lydia bonga bonga molonga la papa Didier Mbayo na kati ya fabulous.com model na kati ya Santon City madame Didier Mbayo sisem kaka ya badiba ya bana la lingara mingi Jessie and Jela oh anti awani di te série wana na Sudaf ya yo ngo wana ba venanga simo boza vraiment tellement belle maman meme sifa na kati ya Canada ba tosha onoya japono kito edo miaka Mabela Issa, yaya ngwana mama meme sifa ya ngwana. Et pourquoi pas yaya ratate, so yaya titalara ofia kolara la molimo. Coco Madera. La grande combattante. Yem tosa la ke basi batele mala moussala media o yondo korouje tous les femmes nakata Bruxelles. Coco Madera, yaya ngwana gros bisous. Ingeta. Bye, à la prochaine occasion. Bisous. Je vous aime tous.